Biso no totala émission ndenge oyo baotina baquestion mpona biso ba janvier na abiri baa baniveau na ngai nayebi te niveau ya ndenge oyebisa biso ya russie nde barefule nde niveau oyo okomi yango wana ta garçon ya libabo barefula arefula. Nayebisa bato to so bozokangama na carré, il faut bozala éveillé. Tala biso bajanvier, soki na miyebelaki te, mais lelo natikalaka tala kaka kolonga carré. Ouais, janvier wata, janvier la pulga, janvier totorine ya tembe. Nayebi ke bwanda omanke nga trop mikolo, boulot ezongi par rapport à G. Masa na nga René abi ayebisi ke janvier mikolo topemaki mwa moke. Congo zibula misu bokota na kati wana, bosabone, esalaka mwa bien. Nabosani su te mare na nga Julia Paola, babi moto avalorize janvier wata, moto apesi janvier makambo. Osanti 2019 na signé contrat, nakomi loka bafe na biso ba Roger Ngandu, bafe na biso ba Blanchard Mosaka, biso nyonso tu tokomi égalité, moto aleki moto aza te. Kala mingi te bomona ndenge janvier nde ezalaka RTG ya chaque dimanche. Nazongeli mpenza bilili RTG ebandaki komanke nga, seki tozalaki na mbeyambeya mame ebaka. Boyebi mame ebaka Karine. RTG ya banda omanke nga mikolo mpenza, nazongeli bilenga RTG ya bomona nga mpenza na bachaîne nyonso na ndolobela juste agence na biso JPA, ya mare na biso Julia Paola. Babi ye moto apesi nga makambo, babi bosabone mpe plus na chaîne na biso Zurich TV, babi ya mare na biso kaka Julia Paola. Bosabone, bosabone, bando omona mpenza ke janvier wana mwana la poule gâteau torina ye ya tembe. Ngai oyo mpenza mikolo nazongeli bino oyo boyebi janvier na bino, la pulga na bino, totorina na bino. Nazongi sikoyo na bozoba na nga bien mpo namoni napemaki mwa moke, ma namoni ke balingi baningisanga Karine mpenza, ngai aningisanga. Nayebisa bino ke ye aza nde mama ebaka po bino tu boto boza na Karine, boyebi Karine te. Nga nde nalala na Karine, nga nayebi Karine, ngai nayebi buzoba na ye. Nayebi ke buzoba na ye, mais tala buzoba Karine akenda kosala na mbeto yango. Bateyi bino eza te, bateyi bino yango. Ve na biso songi ya mbeli babetaka likofi te. Ve toregrete, ve tokanisaki kokochange mbula oyo. Ve tokanisaki kokochange mpenza mbula 2020 ongo okota yango mpenza ke na sentiment mpo olobaki olingi su problème te. Ntango obengisa biso tokende kuna na concert na yo na showbase, ovandisaki biso, bilingi su problème te. Ve abi te, nalingi année oyo tozokota, nakota yango mpenza sans rancune, sans problème. Ve oyo okota na bain ya buzoba ya internet, biso toyebisaka motu nyonso tu oyo azalaka na mbeya mbeya ave wana, tokoyoka na biso te. Wa mpenza tokoyoka na biso te. Mama Ambroisine Bokomba, pardon mama, bopekisanga te po mbeya mbeya aza adversaire na nga vie. Nga nakolinga jamais asala eloko moko boye 5 na contre te. Ye mpe akontraka nga, ayebi bato oyo atindaka bakontre nga. Siko nga sikoyo na yo omona buzoba oyo etoleka mikolo oyo te. Na préféré te, na préféré nanga Grâce Mbizi la sexy, na préféré nanga mpenza Grâce Mbizi la sexy. Osanti mpenza ke abeti ndule, aedike masi, azoyemba betise te. Osanti mpenza ke okofanda na mwana na ndako, otali mpenza, ofandi mpenza ke oyiba, otala, ozala ku te ke omona odeplace ye te. Eza lokola te bambeyambeya mama ebaka mosala bakenda kosala na ve na biso, ve na biso oyo bino mo boyebi via buzoba. Tala babimisi yango na mpwasa. Soki vi alelaki yo bankoro, soki alelaki yo bamba nini oyo banzete, il faut bobimisa yango. Soki alobi beta, abeta nini, abeta nini, soki abetaki kuna, il faut bobimisa yango. Eza na sens te, eza na sens te, eza na sens te. Fe bobomba owa mwasi te, owa mwasi okobala ndenge nini? Yango nde ozomona badondi bazoleka, yango nde ozomona banani bazo na bando tanga su liste ya te. Nakoya bebisa misusu yo santi bagarçon, bato balekaka na mopanzi ato na yo aloba boye oyo basi na bango esala bien te. Claire Bobulu oyebi makambo oyo, Isaac Parker ayebi makambo, mama Ambroisine Bokomba, mama sociale, mpo bobengi nga, boyebisi nga ke janvier tala buzo bacamarade na yo, ndeko na oyo aoti osala ya Miriam Wete ya bastar. En plus obimisi nzembo. Omoni na vie il faut ozalaka mayele. Omoni classe ezalaka mpe l'air mo bien, ata msu classe te, mais motu mpe fo esala mpe fo ozala na bamayele mo ya kibomoto. Tala obimisi na nzembo, ata okotisi 40 000 vues. Tala sikoyo vie na biso wana ife ekota na YouTube na yo mambole mami baka azwi yango, ake ekotisa yango na site na ye kuna. Est ce que yo obénéficie nani? Yo bénéficiaka kaka kozwa kaka pa bato, kaka kosenga kabelanga sopeka pesanga kabelanga yoka vi na oyo yango wana kari. Ah, ezalaka mpe boye te. Tala nde ozobebisa bavie ya bana bato lelo oyo, bacharge lelo oyo, badéfenseur wana nyonso, bafotokopa mokanda na biso. Makambo biso tosalaka, tobénéficiaka nango te. Biso na barene abire bamakambo wana tosala yango, bana na lelo bakomosala. Tala lelo mwana oyo titan. Papa, yo mo mozwi ba visa. Yo mo mozwi ba visa. Yo ozwa ba visa. Yo moto opesa Karine visa. Nga na yo ti tokende na ambassade ya Russie. Nga na yo te. Ti tofuta 95 euros. Biso tosala yo nini? Biso moto ozwa toya na équipe nationale. Tonga topesa yo makambo. Mwana nsuka équipe nationale yo malgré mso mérita ba bonheur oyo biso to mérita te yo. Nga j'avais na kanga loboko boye na ye. Soki oke voyage na yo ya Russie, nga Russie na oke te. Russie so nayebi te so bokenda kosala formation ya basoda mpo ngai bato bakenda kuna eza bato bakenda kosala formation ya basoda ya bambila. Sikoyo yo ba place nyonso ozoke bazo refouler moto oza na libabe. Moto oyo moko kutu omema oyo opesa visa Russie ye wana tchobo. Lelo avandi so na Paris. Yo ke ba refouler, so ba refouler etali biso. Oh nga na nga nga ne naza na niveau nini yo kozala yo leki biso. Est-ce que yo batalaka ndenge batalaka biso petit na nga? Yo batalaka yo ndenge batalaka biso. Notre télémission numéro ba otine ba question pour la biso ba janvier na abiri ba ba niveau na nga. Nayebi te niveau ya ndenge oyebisa biso. Ya Russie. Nde ba refouler nde niveau yo komi yango wana. Ta garçon ya libabe ba refoula refoula. Nayebisa bato tout so bozokangama na Karine, il faut bozala éveillé. Tala biso ba janvier soki na miyebelaki te, mais lelo natikalaka abo. Tala kaka kolonga Karine. Tala kaka kolongwa na ye kokabwana na ye, osanti mpenza ke makambo ya janvier nyonso efungwami. Yo wana nazoyebisa Tita, mokolo kotika kaka kombo ya Karine kokumisa ye, toko so ozwi visa okende. Okoma mpenza mboka na ba refoulé yo te. Yo ba te biso na équipe nationale mutu tout ya voyager na équipe nationale abomba secret. Afi Laurent na elongi loka mungusa kota bango chobo na makolo kanisa yebisa biso. Toliaka tomelaka kenda obala yebisa batu te na équipe nationale. Wana zozongisa bino bana poto. Afi abala ayebisa mutu te na équipe nationale surtout ka posta photo. Tiens. Tovandi, tovandi, tovandi afa kenda poto. Tosutu kaka biso nyonso, afina poto tomonaka asalaka na nzambe azoyemba osala video alingi akoyebisa te po aki motema mabe ezali na équipe nationale osakana te. Talaka jour afa kenda poto Karine alala te osanti bato tout na okosa te mutu nyonso alala te eza na ba Jael mutu te afaki poto liboso na biso Karine kutu atalaki ye kutu mutu ayaki na succès koleka bato nyonso tout mais afa kota echobo na makolo akenda poto ayebisa ye te po ya nini kimotema mabe. Tonton Jive akenda poto ayebisa pe mutu te tozofanda ne tonton Jive aza wapi oyo aza kuna soki na Sénégal soki na nini boye boye poto Karine asutuki nzambe nga mutu nali moko nazoki poto Tracy Mbelenga na mwasi noyebi makambo akosa Karine po bande kolinga koyebisa te pona aza motema mabe ya kati alinga baninga ba progresser ba progresser te na vie. Ayebisa biso kutu te talaka Tracy tosalaka pa na ye na bakari mais Tracy akenda na mwasi na mwana poto atikala koyebisa biso te. Ayesi kaka Karine oyo na longwe kuna na ozwa ndako moko na beau marché boye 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 na déménager nzoka nde nzela poto tant Karine okaka o Tracy na poto vertige ngai j'avais kaka kokita kosomba bakisi ya bestoma. J'avais Tracy akende poto, Tracy akosi ngai siko yo titan zala na secret o Karine Karine na mbongo akotindo poto bandeko monono ba ma banani baza tini bango te o Karine yo totika kokosa bato yo totika kokosa bato bino bayebi Karine ngam nayebi Karine mpo na vanda na Karine nayebi ki ye Karine Karine akabaka nga mono Karine banda kenda ba poto nobi mbongo Karine atindela atindela nga ka 10 euros atindeli leketu ezalaka 50 euros soki combien siko di nga siko na ah bo tindeli leketu mbongo nga kezela leketu mbongo na bongo ba transport ndenge azwi 10 euros abakisi likolo mpo nga na bénéficier na 10 euros siko bino boyebisa nga musala bosela Karine bosala bino musala punda boyebi ye te ayebi pe bino te bofane est-ce que bino bokolia na Karine bomona kaka Karine yana musika bozela so nzambe asunga naye kuna kolinga nzambe asunge te nakolinga jamais nzambe asunga ye pa kosunga ye te azaka motema mabe azaka motema mabe akenda pota nzambe sunga pota wa cotisation pesa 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 bato mpe bamema na pota ndima bango te bongo nde bino akondima bino nga kutu janvier oyo nyonso nasalela ndima nga te bongo nde bino akondima bino talaka nga na protéger na ba makambo ebele lelo so bablokanga na ba Western Union bablokanga na ba MoneyGram eza mpo na Karine andima nga te bongo nde sikoyo akondima bino merci na ya Myriam Bwete ya ba star nyonso kolongola nga mpenza na bowumbu oyo merci na mama na nga Brazil Bokomba mama sociale. Osanti bamama mpo nga nayebisa bino ke na mwana bamama, mpo nga bamama balingaka nga loka bamama Mado na Bercy balingaka nga, mwana ya bamama. Osanti mpenza bamama balingaka nga makasi. Osanti mpenza ke mama mosusu azwi nga, apesi nga so mosala, Julia Paola babi, agence ya kitoko. Osanti mpenza ke oyi mwana poto nyonso tu. Soki oye Kinshasa, voiture ya kobima eza te, veki babi agence eza wana, okolue mwa car oyo etango mpenza batianti. Osanti car propre, bien climatisé. Baartiste nyonso tu oyo mpenza ke oyi balongolaki yo na orchestre mosi, songolo pakolongo, osala mwa disque no bientôt studio na kati ya Kinshasa, olingi osala mwa chanson na yo moko, promotion, makambo nyonso tu awa ezali carré. Osanti mare moko bo azoyede bato. Osanti babi bamusicien. Osanti ke oyemba trop na toilette, douche ekóma lokola studio na yo. Soki oza na mwa talent, bana poto nayebi ke boyebaka yebaka bango, obengi bango, tokopesa banimero na biso ya contact, bobengi, tokokotisa ye studio, tokoproduire ye, ezala bien. Wana agence ya mare na biso Julia Paola JPA. Bato tout oyo mpena bayebi JPA, tokopesa mwa adresse, bocontacte na nga mo Janvier na numero na nga +243 89 50 53 549. Nga moko na kopesa bino adresse fixe, place agence na biso ezali. Bato tu bolingaka Janvier Wata, Janvier La Pulga, Janvier Totori na babi ya tembe plus que tembe, naza wana mikolo oyo. Bosabone de Gare de Zurich TV, bosabone wana mpe bokomona Janvier aza wana toujours. Babi nazwi mpenza poste lokola ba Roger Ngando, nazwi mpenza poste lokola ba Blanchard Mosaka, biso na bango tokomi égalité. Bato bozobenga benga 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 nga wana, me esi nasignaki contrat quoi. Boyebaki esi nasignaki mosala ezobanda dimanche. Boretrouve nga pa Fifi Suwa, soki mpe samedi pa vi na biso Tony Koko par rapport à po mosala wana mpenza ezalaka ya biso. Nazongeli mpenza RTG oyo banda komanke biso kala. Masa na nga René Abiri, napesi bambote malgré mikolo abi akomi célibataire. Abi aza ne su na mwasi te. Ngabi abi abi aza su na mwasi te. Oyo amoni ya kopeshe ye, aya atikali ne libre. Bagi wana obwakaki yango, esa abwakaki yango, esa abwakaki yango. Abi akomi na ye libre. Ndenge Janvier azalaka, banadine Kashim, mama na Vini, ndenge Janvier azalaka, babrinette Malula, ndenge Janvier azalaka, baraisa mokuse ya talo, abiri mpe akomi na ye libre, libre, libre. Bisous, bye.